Nzambe, bien-aimé, te pousse à la présence à Nzambe. Aza Nzambe, aza elonga. Aza Nzambe, aza elonga. Aza Nzambe, aza elonga. Aza mokonzi, mokonzi likola bakonzi nyonso. Moko te akokani na ye bien-aimé, azali te akotikala kozala te. Tozopoussa na présence à Nzambe wana. Kende koyebisa ke na lingaka yo. Kende koyebisa ye ke na lingaka yo. Ne fixe. Ne fils yebisa ye kaka na lingaka yo. Ayeba ke yo lingaka ye. Bien-aimé, poussa na présence à Nzambe. Kende koyebisa Nzambe wana na lingaka yo. Le Seigneur na lingaka yo, malgré les combats, malgré les décès, malgré les problèmes, sur problèmes, oye sili, oye bandi. Coloniaux surtout wana j'ai compris que ça pour les bisafo nanga. Mais nga la telemi na tongwa le lopo na ebiso ke na lingaka yo. Kende ko bisa Nzambe ko lingaka ye bien-aimé. Malgré les circonstances, kende ko bisa Nzambe lo ba Seigneur na lingaka yo. Adonai na lingaka yo, Yesu na lingaka yo, kende ko bisa Nzambe wana na lingaka yo. Kende ko bisa Nzambe na lingaka yo, lo ba Seigneur kotika ngai te. Kotika ngai te Seigneur po te nga na lingaka yo, kotika ngai te Adonai na lingaka yo na motema na ngai. Bien-aimé bondela. Est-ce que mutu moko ko bondela na ngai elongo? Est-ce que mutu moko ko bondela nga na elongo? Bien-aimé matin na prière, kende ko bisa Nzambe na lingaka yo, lo ba Seigneur je t'aime. Je t'aime de tout mon cœur. Na lingaka yo Yesu. Na lingaka yo Yesu. Na lingako makasi. Na lingako na motema na nga mobimba Yesu. Na lingaka yo nkolo eza profiter. Na lingaka yo Adonai. Na lingaka yo mobateli malamu. Na lingaka yo Nzambe. Ata na kotika la ngai moko. Na kati ya mokili yo nkolo. Na kolinga yo kaka Yesu. Na kolinga yo bene mepusa. Na lakisa bolingo na yo. Epa ya Nzambe. Lakisa Nzambe ke yo lingaka ye. Nzambe wanazopesa biso mayele. Nzambe wanazopesa biso makasi. Nzambe wanazotelemisa biso sika basusu bazinda. Loba Adonai na lingaka yo. Le tout puissant na lingaka yo. Le roi des rois na lingaka yo. Yesu na lingako makasi. Na lingako makasi. Lakisa bolingo na yo epa ya Nzambe. Lakisa bolingo na Nzambe epa na yo bien-aimé. Lakisa bolingo na Nzambe. Yezo batela yo. Azopesa biso vie. Aza ko accorder biso mikolo. Likolo ya mikolo tozanango. Aza ko accorder biso bambula. Likolo ya bambula o tozanango bien-aimé. Soki tokozala reconnaissante et reconnaissante te pa Nzambe kozala pasi. To poussa na présence à Nzambe. Kene ko ebise Seigneur na lingaka yo. Adonai na lingaka yo, na lingaka yo, na lingako makasi. Na lingako makasi Yesu musika na yo ngali bebi na libebi. Musika na yo soni na kozanga, musika na yo na kokoka te. Musika na yo bandoki ya fami basepeli Yesu. Soki bazo simba ngai te nkolo, soki bazo simba ngai te za pona zana yo, pona ndimela yo sincère makolo. Nani alobi te ke ba mekaka ngai? Nani alobi te ke ba yaka pe na butu ko mekanga kasi bazo longa ngai te parce que ngai na lingaka Yesu, Yesu alingaka ngai. Bien-aimé kende ko Nzambe na lingaka yo. Toko senga bolingo Nzambe. Après toko senga bolingo Nzambe. Mais maintenant tozo poussa na présence à Nzambe. Kende ko bisa Nzambe wana na lingaka yo. Yebisa Nzambe tellement que lingaka yo lo ba Seigneur na lingako makasi. Na lingako makasi Yesu, na lingako makasi musika na yo kolo libebi, musika na yo kolo bandoki ya fami basepeli, musika na yo kolo Yesu na koti mabele, musika na yo Yesu na kokoka te, na lingaka yo, na lingaka yo. Pele metango zo bondelo zo tapote live poto sécuriser live to ume na présence à Nzambe na biso. Nzambe na biso azana bomoi bien-aimé, abongwani tie lelo lobi libera libela kotika la Nzambe. Est-ce que mutu moka ko mata na prière? Est-ce que mutu moka ko mata na prière yo muto zwingolu ya ko ebisa Nzambe quelque chose bien-aimé na ebiso que je perdis ma sœur azaki pe na posa ko bongo ko yembela Nzambe peut-être na tongwa lelo, mais aujourd'hui le pli azana morgue ndenge to vandi na yo boye. J'ai perdu ma sœur. Oh ndeko na ngai yaya na nga makila moko, yaya na nga libumu moko azana morgue na Orléans. Mais ngana yo to fandi to saila Nzambe bien-aimé. Ngai no to vandi to zo ba ke Yesu aza malamu. Ngana to vandi to zo ba ke Yesu malamu pour te comprendre que nyonso te utaka kake pa ya Nzambe. To comprendre que pasi na bisengo utake pa na Nzambe. Et loko nyonso Seigneur ako permettre na vie na biso bien-aimé. Yekola koloba ke Yesu na lingaka yo. Yesu na lingaka yo na ko maudire Nzambe te. Pona ibsa Nzambe bandeko na nga bazo kende moko sima moko na janvier na leli moko siko na ole la sumu susu. Bien-aimé, ça fait mal au cœur. Mais to ko sala nini mo décideur asi a décidé.
décidé. Décider asi a décidé. Nazolela nakati nanga nazolela nanzela, nazolela nazotambola nazolela, nazolala nazolela. Mais nazolela nazoyebisa Nzambe kana lingaka yo. Que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite. Oh, maman, toi tu as dit dans ta parole quoi au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Mais j'ai compris, bien aimé, ce que soit, qu'on la sauver, qu'on la protéger par un Nzambe, ezo senga bolingo personnel. Ezo senga bolingo personnel na Nzambe, bien aimé dans le Seigneur. Cause la sauver. Ezo senga bolingo personnel. Ko lemba te ko bonde la pona libota na yo. Malgré les circonstances. Na beneli yo yaya na dobi ko lemba te. Nzambe wana ko telema ko kata hémorragie un jour. Mais yo talisaka Nzambe mage ba douleur. Talisaka Nzambe mage ba problème. Talisaka Nzambe loba Seigneur na lingaka yo. Loba Nzambe na lingaka yo. Mage o lelisinga menga na lingaka yo kaka. Na lingaka makasi atoleli singa c'est prière nanga ya temps oyo nazotala bien aimé bande konanga ne bazolanda nazotala na janvier ya ni passé na leli moko na lingaki mingi makasi bobike na famille tozala kaka bien aimé dans le Seigneur olinga mutu moko makasi bokolinga na makasi na lingaka nde konanga wana makasi mais l'Éternel a décidé elle est partie aujourd'hui encore l'autre elle est partie maintenant ça nini nazana pouvoir wana te magé je suis dans le Seigneur magé je sers le Seigneur je n'ai pas le pouvoir là, il y a qu'à retenir Koufa. Nazana pouvoir wana te ko retenir poufa ce qui na bonne deli pendant que mutu aza en vie ce qui Nzambe a sepelé à récupérer mutu naye on sait pas pourquoi bien aimé dans le Seigneur on sait pas pourquoi l'Éternel a permis pourquoi Nzambe a permis lui-même sait peut-être eza bien pour na temps au mutu wana yo zangi ya kende peut-être eza na temps au eloko wana yo bungisi Nzambe alingi bien aimé kende peut-être l'Éternel a sait pourquoi a sait pourquoi a permettre ça a yebiti na permettre peut-être les Kambouana, to mutuana, l'ingaka souffrir sous ce sogatika kena mukini. Yango l'Éternel a sepeli a zoyer. Yango l'Éternel a monique lokoana yozanango. Peut-être ce qui nous a malobi sokatikeli yango bien aimé dans le Seigneur. Peut-être la mikole kokiko ya et kokiko nuire même vina yo. Lokola Nzambe azana posa na yo. Peut-être Nzambe yango lokole lokoana. Yango bien aimé tous la kana titi da koebsa Nzambe kaka merci. Bien aimé tapoter live. Kende koebsa Nzambe wana merci. Merci Seigneur, dans toutes les circonstances dans ma vie, Seigneur, merci. Bien-aimé, que ne comme ça, Nzambe wana merci. Que ne comme ça, Nzambe wana merci. Que ne comme ça, merci. Dans circonstances, Seigneur, so oezo komelanga Yesu, merci. Dans circonstances, Seigneur, so Nzambe alola oezo komelanga na lobi merci. Dans circonstances, Seigneur, so na bomo inanga. Dans circonstances, Seigneur, so na libota nanga. Adonai na lobi merci. Est-ce que mutu mo akosenga Nzambe merci. Bien-aimé, senga Nzambe wana merci. Seigneur, merci. Adonai, merci. Les tout-puissants, merci. Le roi des rois, merci. Dans toutes les circonstances, oezo komelanga na vie. Yaya na lobi merci. Adonai na lobi merci. Le tout-puissant na lobi merci. Le roi des rois na lobi merci. Motema nange lobi merci. Ba pensée nange lobi merci. Makila nange lobi merci. Molimo nange lobi merci. Misunya nzoto nange lobi merci. Mikuwa nange lobi merci. Que ta volonté soit faite na bomo inanga. Beneme bonde la Zambia lola. Fongola motema poussa na sena makola le roi des rois. Loba Seigneur atana zolela lelo. Atana zui réponse kolo na kanisa kite. Yahweh na lobi kaka merci. Yangote muteko kabolanga na yo Yesu. Yangote muteko kabolanga na yo Zambia lola. Yangote muteko sala kena air yo Seigneur. Yangote muteko sala kena wanga na yo Nzambe. Yangote kolo na lola. Yangote. Molato yo zanini Yesu. Libalo yo zanini Nzambe. Bana bazani ne pana yo Yesu Masia kolia. Ezanini pana yo mosolo. Ezanini pana yo Yesu Masia. Élévation ezelo côté pana yo. Yangote ndeko ko kabulanga na Yesu. Yangote ko kabulanga na Yesu bien-aimé. Tanga situation difficile oyo zoleka na tango yo bien-aimé dans le Seigneur. Ndenge to sangani wa mutu na mutai na fardo na ina sena makula le roi des rois. Ndenge to sangani wa mutu na mutai na ba problème na ina sena makula le tout puissant. Bien-aimé kende ko bisa Yesu na lingaka yo. Loba Nzambe alola na lingaka yo makasi. Na lingaka yo Nzambe. Na koloba yango lelo lobi libya na libela tikino yo kolongolanga na sena mukilo yo. Na koyebiso ke na lingaka yo. Bien-aimé pusana na
to poussa na présence nzambe tango zo bondelo zo tapoter live na bondelo na kombo Yesu Masia tango zo bondelo zo tapoter live na bondelo na kombo Yesu na bondeli yo bien-aimé na kombo Yesu sécuriser live yo sécuriser live sale évangélisation partager live pour être mutu moko alalaki oyo akomi na suka ba problème elekeli ye bien-aimé atelema ya ko bondelelo mona biso mitema oyo ezoki mitemo ezolele zo poussa na liboso na nzambe mitemo ezolela bien-aimé soki ozakati na Yesu koyeba makambo nini oyo koloba na Yesu na pesi exemple ya mwasi ya Job douleur bana nyonso bakei moko sima ya moko mwasi ya Job akokita perdre bien aimé akana batango ya ba situation difficile okoki ko se perdre Natango ba situation difficile okoki ko se perdre lobi na bima ki nazo zonga minuit bien aimé nazo ya nzela nazo tuna nzambe to sali nini liboto e sali nini nzambe liboto e sali nini kolo to sila bana bazo sila babandina ba mama babandina ba papa bazui ba papa bazui ba mama bazui ba parents siko bakomi ko toucher bana Yesu nzambe liboto ezo kende wapi bien aimé question na tuni question butu mobima na la ki tellement fatigué na ye na bondeli na lali na lamuki na tongo nde naza na zui réponse te nazotuna nzambe liboto oyo eza nini eza volonté na yo to liboto elekelami mabe bien aimé situation nyonso kokutana nango kokima nzambe te tuna nzambe motuna nzambe akoyanola yo tuna nzambe motuna l'Éternel me dit pendant la nuit pendant que je dormais tellement j'ai beaucoup pleuré hier l'Éternel me dit alobi ezali kambuya ko bongisa l'Éternel me dit alobi ezali kambuya amour personnel relation personnelle mutuna muta lukangai lo sake ya mama robo bochete ya mama ezali kambuya ko bongisa relation personnelle ezali kambo ya ngulupa te ezali kambo ya groupe te ezali kambo mutu na mutu atelema ezali kambo mama na mama telema pona bana na ye ezali kambo mwana na mwana telema pona vina ya lukangai na lamuki na tongo na lobi Seigneur. Merci Seigneur, merci le roi de roi bien-aimé. Ezala ba kamususu, esenga kamutu yomoko lukanzambe, lukanzambe na keli boso nzambe na Seigneur, trop c'est trop. Adonai trop c'est trop likamuni na tuni question. Bien-aimé tuna kanzambe question. Azanzambe akoyanola yo, azanzambe na yo akoyanola yo akotika yote, soko moni lekeli yo na kati ya famille, eloko moko ezo se répéter na kati ya famille. Soko moni eleki o kiloko kite kende ko tuna nzambe question nzamba ya nolaka hier je dormais na pasi na motema ça fait 4 jours ma sœur a décédé nazo tuna nzambe eza nini komi nini Seigneur abi relation personnelle lo chate ya mama na ko fortifier mutu moko ozo passer bien-aimé dans un moment oyo, ba situation difficile bien-aimé, ne t'en fais pas. Réponse ya likambo yozo leke les alliés maboko nzambe. Réponse ya likambo yozo lekela eza na maboko nzambe lobi relation personnelle bo lukangai mutu na mutu ya liboso na ngai bien aimé Bible so biso manga ya mobesu oyo bakoko ya bakoko balia lelo bana mine komi ko soa bana mine komi ko c'était pas nous qui a causé tout ça là et cause la paye yote cause la yozo vivre lelo bien aimé ezali basi esi komama bongo esi salama ki bongo basi baniata ke sika ya mabe bakoko bakumisa ki banzambe ya bikeko batombola ki banzambe ya bal lelo biso bana zoye bien mais tozo mema kilo moko ele ki biso soki okokite okotika olobi tangu nazalaki na nzambe te na bane ko comprendre bele boite tangu nazalaki na nzambe te mutu nange bane ko fungwa maboite bien aimé ba makamususu nzango nzambe okoko kota prière bien aimé obondeli Seigneur montre-moi la kisanga nzamba ota la capacité ya konzima na yo makamususu nzamba lobiso ka la kisa yo bien aimé ko bando kanga misute
okobando kanga misu te Seigneur azomona na ozana no bébé ozana no mwana oyo azolengela okende libanda tokima te nzambe azopesa no biberon oyo azolakisa no ya mike wana azopesa no le biberon yaya azopesa biberon yaya okokima ndaku ezala makambo su na famille nzambe so abia fongolo misu okokima ndaku bien aimé nga nazaka babutu mususu na moni na lamuki nga mona vandi mulili na vandi na otu na nzambe ya solo wana bien aimé soki oza makolo mibale na bonzambe te okokima bien aimé dans le Seigneur okimi ndaku na yo bien aimé okimi libota yango mona bato ebele lelo bakoma kosambela akoma na kuena ya kangama azokoka te makambo nzambe azolakisa ileki kilo ya monike akende refuge abomba na place mais bien aimé nzambe babombaka na ete omoni monguna aza malin diable aza mali za makambo makila eza makambo makila nzamba kola kiso mama no lelo azana misala mabe nzamba kola kiso lelo papa no azana misala mabe nzamba kola kisa yo tala mutazo sala bino na famille za yeyo bien aimé ko kima yete okobomba na ye wapi po eza makila so ekomi tu na yo balobi ba réclamer yo Yesu kaka ndekati na yo Yesu kaka nda okomi so makila bololo po ozana makila wana soki bazo réclamer déjà ba ndeko no mususu po ba bazo attendre bango bazo kende yo bazo kokote ezate pona mbongo na yo ezate pona kitoko bien aimé eza pona prière eza pona kobanga nzambe eza pona amour ona ebisi aussi ya sincère et pas nzambe eza pona amour bien aimé eza pona amour ce qui l'Éternel a permis que mutu wana sambelaka mingi akufa lelo akende nzambe moko alingi mais soki eza kaka pona bandoki ya famille soki eza kaka pona ba réclamation moko alibota bien aimé okotia mutu na sete soki nzamba lobi wite okotia mutu na sete yango na eko benga yo biso batoto botami na ba famille compliquée biso batoto za consciente que toza na ba famille ya babitumba bien aimé na bondeli okozalaka na distraction te kozalaka na distraction te ata pona mutu ebele ya bato lelo bakotisa distraction na vie par rapport à basala kinga bien aimé combattre ekoya na ndako no ekoya pona likambo wana te kombe ekoya parce que yo fungoli porte soki bazokoka ti lelo kozwa bomo ino te kosimba bana na yo te yaya parce que yo zokanga porte parce que yo zolakisa bolingo wana oza nango epai ya nzambe nzambe azoya kodefendre yo bien aimé défender na biso ya makasi eza kaka nzambe na bengi yo na bolingo ya nzambe bien aimé na bengi yo na bolingo ya nzambe à toutes circonstances ata ozolela Job a pleuré, Job a mituna. Alors oui Seigneur, je fais quoi? Nyonso baby, bana nyonso bakei, biloko nyonso Job ezalaki détruit. Ezalaki détruit nzamba azotala Job, azotala motema Job. Mais moi si à Job azalaki faible na pembe na Job akoka kite. Moi si a Job akoka kita ebisi mobali nozo mona te nzamba ngoyo kumba melaka butu na moi ozo mona makambo ozo sala biso te pourquoi il a permis bana bakende pourquoi il a permis biloko nyonso tozalaki nango ebeba pourquoi moi si a cédé moi sa kokite tozalaka na mitema moko te tozala kati ya ba couple tozalaka na motema moko te tozala kati ya ba famille tozalaka na motema moko te sala batu mususu baza mitema na bango za fragile. Attends, sambela nzambe motema eza fragile. Job azongisi la vie, c'est lui-même qui m'avait donné. Yé muta pesaki, biloko yozo réclamé. Biloko yozo réclamé, yé muta pesaki yango. Bana o yozo réclamé ke ba kufia ndimi ke ba kende. C'est lui qui nous a donné. Ce qui le doit permettre que Job a continué à la révélation que nyonso eza pona nzambe. Ah, bien aimé dans les Seigneur. Et lokoni ne ko zanga nzambe. Nzamba zongi c'est la Job koleka oyo azalaki nango liboso. Na misolo na bana nzamba za capable. Aza capable yango bien aimé ko kende musika te. Ko kendaka musika te loba Seigneur otikinga ko sala ka prière wana te. Nzambe soka loba tiko na miniti yaya. Okozala na vite omoni bitumba nyonso to ekomelaka biso na butu te pendant que tolalaka tomonaka ngo te nzambe wana simbaka biso apesaka biso mayele na ba circonstance nyonso ezokutanela biso nzambe wana azopesa biso mayele ndenge nini tokoki kosala ya komema problème ndenge na titidi nini okoki kozala nango pendant problème
Attitude nini okozala nango panda problème ya attitude nini? Attitude nini okozala nango panda problème? Attitude nini okozala nango panda problème bien-aimé? Attitude nini okozala nango panda problème? Attitude nini bien-aimé? Attitude nini? Attitude nini nzamba kopesa mayele? Il faut senga ka nzambe mayele yaya. Il faut senga ka mayele. Salomo asenga mayele. Salomo amona kilo ya bato azo memeleki kilo alobi kilo soki na bina mema ngonga moko na okokate. Kilo soki na lobina mema ngonga moko na okokate. Na kokokate kilo na kokokate na kima na ngai pa ya nzambe na kime pa ya nzambe na kendo senga nzambe mayele nzambe atali demanda Salomo alobi eske mutako senga kaka mayele mutako senga sagesse intelligence kaya pamba eske biyaza roi bambongo nyonso amoni te. Salomo comprenait que tout est vanité mais nzamba bakisi nzamba pesa sagesse moko ya kosakana te tozaka na kati ya teme na biso mais lelo nzamba memi biso na sagesse topusani tokiti na se toza na 1 roi 3 na histoire otobetaki lobi wana tobetaki lobi toye ko continuer yango lelo bana basi o mibale babibelo bana basi mibale ya bandumba bavandaki ndako moko bango mibale baye kokoma na zemi tango bako baye kokoma zemi moko aboti après 3 jours mususu aye kobota yaya oyo wana botaki après 3 jours mususu aboti oyo wana memaki pe mwana muninga na 3 jours wana pandaki yazalaki na zemi oyo pa botaki azoki pe 3 azoki pe temps ya koyeba kotala mwana na ye kosukola mwana na ye komema mwana na ye ayebaki mwana nini waboti mais mokili tellement mitema bato eza mabe na 3e jour ndeko wana mosusu aye kobota bango mibale na kati ya ndako bazalaka bango mibale étranger aza te bible moto ezoyebisa biso soki otangi mukanda ya 1 roi 3 obandi na verset 16 okititi na se okomona histoire oyo bien aimé balobi étranger azalaki te na kati ya ndako wana mais muninga moko azalaki na mayele ya mabe alali mabe alaleli mwana na ye asetufe na butu azwi mwana na ye na katikati ya butu pendant muninga abandaki kose repose azalaki fatigué azwi mwana na ye aki aremplace na libele ya muninga azwi mwana muninga oyo azalaki na bomoi atie epa na ye sa yebake ya botaki avant 3 jours bébé oya botami lelo sikoyo na oya botami 3 jours baza kaka na différent mama oya boti mwana na ye pendant 3 jours kozwa temps ya kotala mwana na okoyeba ke mwana nga botami na tashi boye mwana tashi ya naissance mwana nga botami misu mike mwana nga botami matoi milai mwana nga okoyeba metala mayele ya satana tango asalisaka mutu likambo atalaka baparametre te akobimisa mutu zoba ndeko wana zwi mwana muninga na butu pendant la nuit bible ezoyebisa biso pendant la nuit muninga alali ya changer yango lobi wana tolobaki totala na bavi na biso eloko nini bachangea biso tolobaki tozongeli maloba oyo tolobaki 3 jours passé eloko nini na vie oyo bachangea bino nzamba pesaki bino nyonso a cause ya kolala n'epoque wana yo zalaki invité n'epoque wana yo botamaki nanu te bakoko na biso balalaki to bazalaki debu bakoko na biso basalelaki nzambe to basalelaki nzambe te batombolaki nzambe nini na kati ya libota oyo bazalaki distrait baye ko changer ba bien nyonso bomengo nyonso kimia nyonso oyo nzambe atiaki na kati ya libota a cause ya kolala munguna ya changer déjà makambo avant yo botama a changer déjà makambo bien aimé avant yo botama a changer makambo eza na bato ebele bazolela lelo eza na bato ebele bato ebele bachangea bango bozaki vraiment famille moko beni mais mungu na tala alobi bango na famille bakoseka te bazoseka ndenge nini aya longoli koseka wana tie kolela koseka ezalaka ya minute mikie kolele koma ya minute ebele batiki bino bota na bino mais bayibi bino ka libala
soki abali pena na mbongo bapesi makano soto akeyaza na problème ya kobota. Mais oyo abali te azaka atilelo na lopango ya famille oyo akenda na ye ya ofele azobota ozo comprendre te ozo tuna me bandeko na nga bazobota toza na problème ya kobota te likambo nini ngai kutu mutu bapeseli mbongo bapara balie ngai bapeseli nga mbongo bien mais tapoter l'écran sécuriser live s'il vous plaît bapeseli ngai mbongo balie pourquoi nazobota te pourquoi nazobota te mais bandeko na nga babali bango te bazobota bien aimé bayibaki bino yango pendant la nuit de réclamation esalama na famille mutu akoki kobala te yo ye obuki mibeko bien aimé il faut zala makasi comme on dit na mokili oyo alie biloko mbwa zala mbangu bule doke na sima yo buki mibeko ezaki na famille ke boko bota kaka bongo mutu akobala te yo bondeli nzambe olandi nzambe na sincérité nzambe akotisi yo na terrain wana oki okue ici bien aimé mibeko ya libota bakotelemela yo bien aimé bakotiebake bakotelemela yo d'une manière d'une autre. C'est pour cela que nous avons des conséquences ebele zoya. Alléluia. Bakotelemela yo eza ba misusu pe bapekisa bango babala bayiba mabala na butu bakaba yango yo sali violence obali bien aimé obuki mibeko yo muto obuki mibeko fozala mbangu il faut zala muta ba prière muta komikangela ba porte okeli bala obali oboti obuki ya kobota obuki ya kobala beneme yeba ke yo buki pona yo to buki pona ba oyo baza na sima na yo obuki yango pona ba oyo baza na sima na yo bien aimé dans le Seigneur nzamba atia yo lokola éclaireur ya libota yo ndozo comprendre te o nyoso yozo bundela lelo bien aimé eza pona yo te yozo bunda mozo bundela ba oyo bakoya na sima po ba oyo bazalaki liboso bakokaki kobunda te bakokaki kobunda te nzamba tikaki oyo ya génération ebotami génération ebotami ntango yo oyo kobotama na selon kalikila nzamba alobi mwana ya kingandi mutu akotelema mwana kingandi mutu akobunda bitumba mwana kingandi mutu akosala boye yo nde mwana kingandi wana oyo nzamba atelemisi na libota yaya telema bien kolalaka te pendant la nuit nde makambo ebebaka pendant la nuit nde makambo ebebaka balobi na famille oyo bien aimé tomonaka ngo mutu akosala te mutu akoki kosala te yo bundi otangi baklasse osilisi baklasse bien aimé baza na badiplome na ndako loi ekanga bango baza lelo na badame na coin baza na badamu mutu akobima na badossier na ye nyonso na lipeka na ntongo atamboli basociété bazoyebisa ke atukotangi mingi dossier na yo eza bien me bazozwa oyo na mosala te bachangea pendant la nuit yaya bafamille oyo tobotami ozoba yaya na biso ya mobali wana ndeko ozomoni atanga makasi nde bomoni aza pena licencié babagela liwana tobimi mababa biso atangisa biso pena me mosala malonga eza te balobi mutu akoki kotombola mutu na famille ote mutu akoki kotombola mutu na famille ote me yo bimi na kati ya famille wana mutu akoki kovoyage te bien aimé eza baloi établir oyo bayiba bachangea pendant la nuit eza badécision ya nzambe te Bible lobi nzamba saleli biso ba projet de bonheur et non ba projet à malheur. O tozo kutana nango na vie eza bitumba libota lève-toi. Na libota na yo yo moko mutu oza na poto. Na libota na yo yo moko mutu oza na mboka moko besongolo pakala. Oyebi circonstance nini oyo zui. Na circonstance nini oyo bimeli mboka wana. Na circonstance nini balobaki mutu ako voyager te balobi mutu ako bonga te na famille oyo ndenge baza wana abeza na 23 ans mutu ako leka ngo te na âge ya 35 ans mutu ako leka ngo te babala na bango me babando bota bana kati ya libala bana wana babando kufa kaka bando kota obotaka bana bakufa kaka aya morne o asali foshi kush o akweyaki abetaki libaku yaya ozo bandela se ko bandela kangama na nzambe
tapoter live famille eza na ndenge batu na batu baza na ba problème na bango tango tozalaki ba bébé yango na tolo ba likambo ba bébé spirituel tango tozalaki ba bébé na kati ya mabota toyebaki makambo te toyebaki yango te bien aimé parce que tozalaki ba ignorante lelo tokomi kosambela nzambe nga na yebi ndeko moka mwasi aya yebisanga mama ngai koko na biso bane kopekisa biso kokende église koko na biso bane kolinga te soka yoki kaka azoyebisa pena bandeko mususu ya mibali abi mokengela ndeko na bino wana mikolo na moni akomokende banzambe mokengela ye so bomoni akoti na lupango wana pena venir na bango église ezalaki so bomoni eka akoti na lupango wana église boyebisanga kolia te koko azobanga nini azobanga okende oyoka soki oyoki ondimi muteme fungwami okotisi Jésus Christ bomo échanger okomi obstacle pour na ba mission na bango tant to yambaka église bien to yambaka nzambe na kati ya bomo na biso to kotisi nzambe na bomo na biso nzoto na biso ekomi tempelo ya molimo mosantu to komaka danger pour na bandoki ya famille to komaka danger mutu mususu bokola na ye bien na kati ya famille na kati ya libota bozala bien mbula na mbula ozalaki payen ozosala makambo oyo sepelisi nzambe te mukolo kaka yo yambi Yesu yo na ye bokoma na guerre yo na ye bokoma ko vivre lokola bambanda eza condamnation bien aimé eza bitumba parce que a comprendre que yo bane ko mone na misu ya normal mais siko komi ko mone na misu ya molimo oyo ko comprendre que eza double face aza oyo yo bandaki ko kanisa te parce que nzamba ko fungolo misu ya molimo okomona o batu bazomona te okomona o batu bazomona te mayele ya bonzambe yango nde to senga ka bien aimé mayele ya bonzambe Loba Seigneur, mayele na yo mayele nzambe eyaka kopesa discernement, mayele nzambe eyaka kokwesa bekai na miso, mayele na nzambe eyaka kolakisa mutu boye eza mabe, ato mesala ki na titidi wana, mayele nzambe kwa kolakisa ki oyo eza mabe, oyo eza malamu, kosala boete, olingo baloba, mayele ya nzambe ekolakisa ki babalola ka langue 7 fois avant yo répondre, mayele ya nzambe ekolakisa ki moni makambo osomono eza normal te, na famille ba mona ka batu soka ba perdre mutu te mayele ya nzambe ndezo sala yebisa bino makambo azo yebisa bino makambo bino bozo mona te makambo bino bozo comprendre te mais yelo kola zana mayele ya nzambe akomo fungole misu azo mona makambo autrement ndenge bino bozo mona mayele ya nzambe mayele nzambe baka kolakisa mutu ndenge ni okoki ko réagir pendant les problèmes. J'ai perdu ma sœur. Mayele ya bomoto na lingai na vanda na se. Boyebi bamboka na biso apoto toze belé a biso famille Katamba toze belé. Mais na miniti o mutu na mutu olela na ndako ne parce que mutu akufi azande ko na biso mais azana province. Tozo la décision ekweya mutu na mutu azana soki na zalaki mutu na ziki na mayela nzambe te nenga na zana se nazolela non exactement oya ko réfléchir pour moi bande ko nga bazolela nazolela pe naza mutu naza musuni na page mais pour moi exactement ya prière na ko loba pe na tongo be mama prière exactement na biya na kufeli ya na ngamoya na kota en direct exactement non na ko ya na présence nzambe nakoya na présence nzambe. Je me rappelle papa nanga kufi nazalaki pendant comment retraite retraite à tolo na se mon père est décédé bien aimé dimanche na kenda ki na telemi na tei mais mon père il était en morgue famille ko bengo ndoki maman nisi manyanga amen Seigneur maman ne uti ko kufa pas même une semaine bakundi maman na ya telemi aye ko beta concert ya ye ko salela nzambe il fallait qu'il prolonge alongola date wana poussa mayele ya bomoto mayele ya molimo ko yebi soki enterrer les morts laisser les morts vivre avec les morts oye komi se komi nzambe fa kumisama nzamba ko kumisama te po mama nanga kufi
Nzambe na ko sambela ite pour papa na nga kufi. Nzambe na ko tombola ite pour mwana na nga kufi. Nzambe mutalinga ke sala mabungu. Mayele ya bonzambe. Oko sala makambu moko be bato oko mono ndiko komi liboma. Moi je le comprends parce que na zana mayele ya nzambe. Papa na nga kufi na ke na chair na oteya. Na zo préparer na billet na okende kin dans 2 jours mais na telemi na tei. Na matanga papa na nga na telemi na sali musala. Nani ayebisi yo peut-être nzambe alola. Bato ba ye na matanga wana. Attitude kaka yo oza nango ya ko telema ko prêcher. Pendant que yo perdre un être cher pour toi. C'est que tu vas sortir dans ta bouche. Et ko biki sa mutu moko. Bible lobi mutu moko soka yambi yesu masia fete ezalaka na lola. Pendant que moi je pleure. Toi tu veux venir me rendre visite. Okutinga debout na zote. Okutinga debout na otombola nzambi. Pambola nzambe na titi douana. Pambola nzambe. Dans ma famille, il y avait un oncle. Oncle Nabiso moko akufa ki na kitambo. Oncle Nabiso akufi. Ba bengi ba ye ba kende ki na hôpital tango ba ye na ndako bato bazaki na hôpital landanga bien. Tango bato bazaki na hôpital ba ye na ndako ba continuer ezala kaka bo uto hôpital bozolela. Tanka mwana oncle Nabiso asuka. Papa sani ni papa akufi. Papa agangika papa mwana pika crise. Tolela debi bembe. Mwana kei. Mwana kei na sango kaka ya papa akufi. Yango biso bato tozana molimo mosato tokoki ko réagir. Ndenge moko na bato mususu te ya bako kangondoki na famille. Bako kangondoki. Omoni atitidi na ete. Omoni atitidi na ete mama penza boti ya. Baba kufi basi bakundi mama na memi mama na ngana honneur bakundi mama kei oui ngai sikoyo ngai ona tikali nde mama kufi kei compte rendre zate mama zesu na compte rendre na mutute mais biso batoto tikali na mokili tozo tambola ndenge nini biso batoto zui grâce ya kotikala bao bakei ya bango se koki mais biso batoto tikali tozui grâce ndeni yaya mayele ya bonzambe eko sali soma kamususu tala Salomo na 1 roi 3 Bible lobi bana basona bayeli bosasa mo balingi bambuye Salomo oya muyibi oya ndoki ya mayele mabe mwana na ngai she roi asa mwana na nga tala mwana na nga bien azolela omukolo pe mwana lobi eza mwana na ngai mwana na boti na yebi ba geste mwana nga nyoso na yebi mwana nga botami ki batashi nyoso mwana nga botami na ngona yebi ba oya lobi Salomo take mukonzi afandi mayele bonzambe sala lobi okay na kati ya motema esesika bibilo bolibo mbuyenga yo lobi mwana na yo yepa lobi mwana na yo esika boshanjaki mwana nga nazalaki te mwana ngo so azaya nani nga nazate nzambe na sala ni Salomo alibisi basali na ye abiboyela ngai mbeli ok lokola mwana na azaya yo zoloba verite te yo pe mwana na azaya yo boyela nga mbeli tokata mwana wana mayele ya bonzambe ekoki ko faire décider mutu likambu mutu asale loko moko be batu ba comprendre yote n'importe na batu batunaki bakata mwana bakokata abiboyela nga mbeli ayebisi pe yete ayebisi pe basali na ya lobi bokabola mwana wana en 2 parties bopesa ndambu epa mama oyo bopesi ndambu epa mama oyo bien aimé ba peso mwana ya ndambu poke na ye wapi donc c'est que ba pesa yo ebembe ya mwana ya ndambu yo ka moyibi bakata e kaka ba pesa e kaka yaya batoyo baza propriétaire ye loko te ba yebi douleur ye loko wana te yozui bako salele loko wana ndenge yo moko ko salela yango te bako simba yango ndenge yo moko ko simba yango te l'Éternel te fait grâce aux alana bomo longola ba souci oyo yo zangi wana oyo yo bungisi wana l'Éternel a permis la vie continue telema sukola bilamba Bible lobi David mwana zobela David aboyi bilei David aboyi bilei aboyi ko sukola aboyi ko lia même kolo mwana kufaki ba serviteur ne balbi me muto ya bimi
ayebi kutu te nanu ke mwana kufi soki azongi ekozala ndenge nini po depuis mwana na ye abelaka nga jeune na libela aliaka te asukolaka te na epoke wana mobali avandelo kibongo asukolaka te akomaki solo te mwasi avandelo mikolo ebele asukoli te akomi solo te ebongo lelo laka koyoka mwana kufi ekozala ndenge nini kokota azokota atangi basali na ye amoni elongi na bango molimo ya nzambe bien aimé masiele ya nzambe ekosala yo ngolu ya kotanga mutu Bible dit que c'est lui qui lui avait demandé. L'enfant est mort. Balobi, oui, maître, l'enfant est mort. Atangi bango. Ma yele ya bonzambe et ko pesa au pouvoir ya ko tanga penser à mutu. Ayi avandi o bondeli ya o kangi milimo nyonso tu o ava mutu tanga zo lobo zo tanga déjà akomi no na sukate mais ma yela bonzambe pesio déjà et pesio déjà nini ya ye ko sale pa na yo pourquoi ye aye ko luka nini et commission déjà na fin ya discours ne me mutu na akomi na sukate ma yela bonzambe Maïla bonzambe sali sara mutu makambo lokola na famille bakomo mono lokolo se perd ya na biso wana tika azalaka bongo te azalaka alaka banda ko azalaka na kosambela te azalaka bien mais ce qu'on est comment osambela comment compliqué te mise fungwama akoma ko yoka ta lali akoma ko yoka ta kangi miso akoma ko yoka mama Lisa merci pour ta présence ma chérie on est ensemble akoma koyoka tala li azomona makambo lokola bino te bino pona bino bozomona ke mama inisi ifalaki avanda nanu mais molimo mosanto azakati na lobi na eti va aller m'adorer okende ko adorer to moni wa effort mwana mwasi wana pendant que mama ne azalaki na morgue mwana mwasi wana aza ko adorer nzambe aleli lolenge batu nyonso balelaka te aleli dans le Seigneur malgré ça fait mal ta mère a maman zalaka kaka moko bien mais maman zaka mibale te papa zalaka kaka moko mama leki ko mama te mama kuluta ko mama te akozala na ye na place wana makosalelo o papa to mama no alingo sala te tuna biso batu to kufela ba papa to ebisa yo na koma le so na komi na aéroport ya njili maya miso kitaranga mon père m'avait dit il me dit tout a dit à tes sœurs boko kanisa ngai mukolo na kozala te boko kanisa aujourd'hui je pense tout à mon père. Et quand elle a dit ah, si mon père il était là. Si mon père il était là. Mais il est déjà parti. Comme il est déjà trop tard. Bino batubosa na ba maman na bino na maboko. Bino batubosa na ba papa na bino na maboko. Battez-la mon papa na una maman na yo. Battez-la papa na una maman na yo. Atanzamba la kisio ki azandoki. Atanzamba la kisio ki maman no azami sana mabe. Yaya battez-la izua ya kolia bonde la pesa ye. Zua ya kolata bonde la pesa ye. Makala moto na mutune. Tu fais ta devoir que l'Éternel nous a demandé. Honore ton père et ta mère. Pour où menana mokilio assez. Alléluia. Pesa ramène-moi bien. Aujourd'hui, je pleure mon père. Mais na matanga papa na ngana telemaki. Muto a comprendre nzambe, nde a koselela nzambe na toutes circonstances. Même moi non na boti na libumu na nga bien aimé akufi na ko bonde la nzambe, na ko lela lokola batu nyonso te. C'est l'Éternel qui l'avait donné. David a koti a tangi ba yekoli. David a tangi bango atuni bango, l'enfant est parti. Oui, maître, l'enfant est parti. Ok, mets-moi de l'eau. David a koti a soukoli. Bope sanga biloko kolia, David a lia. Mwana kufi, mukolo mwana kufaki. Soke zaki na mabota na biso alelo bako kangondoki. Omoni alingai kaka muta kufa po ya sukola po ya lia ezaka ka ye mutonga zaki malade bano sele mal à l'aise ezaka ye muta lie ye biso ba oya nzambe apesa biso mayele musu to comprenaka tant pendant que muto aza na pasi nazolela nzambe libota na nga bana na nga nzambe yoka mawa kolo yoka ma soki muto asake Éternel a permis. L'Éternel a permis bien-aimé. Ayebi pourquoi permis.
Nzamba sala kalikamu nyonso malamu na tangu na yango, c'est la parole qui déclare. C'est la parole. Na famille bakomona yo ndenge compliqué. Salomo. Tozaka na kati ya histoire na biso ya Salomo. 1 Roi 3 verset 16. Alobi yelanga mbeli, bozwa mbeli wana bokata mwana wana. Mama ya mwana, pendant que roi Salomo parle, mama ya mwana vandaki nie. Biloko kati ya libumwe ningani. Douleur d'enfantement. Mais moyibi ya mwana azokende ka na mbuye makata ye kaka to kabola ye ka ndamu nani ko kolinga bénédiction na ye bakabola ndamu nani lobi tolobaki ke tozalaki place ya isoki eza ya ngate ekozala pe ya yote to yoka makambo ebele malobo ebele na bayibi ya mibali ya bato bato bazalaka miyibi ya mibali ya bato akoyebisa mobali na lobi yango soki ozala na ngate yebake mwasi no pa ndako wana kozala na yete liloba oyo mama oyo mwasi ya ndumba oyo ayaki liboso ya Salomo alobaki na mwana mwasi wana lobi soki mwana wana akozala ya yote akozala pe ya ngate parce que loko wana eza ya yete ayebi ndenge ni obandaki na mobali wana te mobali wana azaki ne loko te mwasi wana zalaki eloko te yo mobali mutozwi mwasi wana osukoli ye 3 ans 5 ans passé so balobi bazongisa ngo na kilelo mobali wana azoya kotungisa foyer na yo akolinga mwasi wana te mwasi wana azoya kotungisa libala na yo bazongisi 10 ans passé ndenge yo zwaki mobali wana na condition yo kutaki mobali wana so bapesaki yango na kilelo alingaki azwa te alingaki azwa te mais akuti yango na kilelo yo so sali ba effort papa po mema mwasi na yo sikaza bamibali musukutu ye mutatangisi même mwasi ne classe afuteli mwasi na ebiye bakomi quelque part atie mwasi na ye na ba bonne condition bamibali mususu ye mutatangisi mwasi wana classe azui mwasi wana lelo oyo boomona lelo c'est cet homme là mais mutu moko akobima ndale neya ayebi befort wana te bambula nini esali ayebi badouleur wana te peut-être banaye kozwa même bakomba na famille na yo peut-être bazalaki ta mosusu mibale oyo famille ezoloba ye te akozwa ye te zwa oyo mais yo osali befort ya kozwa mwana mwasi wana osali befort ya kozwa mwana mobali wana mama Liza mais mutu moko abimi lelo abeti tolo alobi soki akozala ya yo te akozala pe ya ngate soko moni mutu akomi na ba niveau ya ba parole ya bongo mutu asaki au-delà mutu wana il est capable ya koboma même yo po kaka azala ya yo te aza capable ya koboma même eloko oyo bozo welela ya kobungisa même eloko bozo welela po eloko wana existe te na mokili yo zanga ngo ye pa zanga ngo Bible tani komba basi ote banda histoire bandaki baso benga bangoka des femmes prostituées tala prostituée moko azalaki na nzambe kati na ye mais prostituée mususu azalaki na nzambe te kati na ye donc bazolo ba prostituée basi ya ndumba po ba présenter mibali na bango te mage bazalaki na bazemi eza na batu mususu bazo sala kindumba bazo sala masumu bazo vanda na kati ya masumu lelo bana nzambe kati na bango vina bango ya lobby ekozala ya lelo te eza question ya temps roi lobi bokata mwana wana katika bopesa bango ndamu na ndalo eliko loba boboma mwana wana bokata ye na katikati bopesa o ndambo akende kokunda ye mwana bopesi pe o ndambo ake kokunda mukolo mwana to ayebi douleur ya pasi wana te mukolo eloko te ayebi douleur ya pasi te ayeko lia douleur ayeko lia bomengo wana oyo osi osali
Moi, si on a peut-être soit Zaki na Congo, tous les Congolais, on parle de Congo toujours. So Zaki na Afrique nini oya zalaki. Mobali wana ligaka bengisa moi si wana na potote. Moi si wana so Zaki na Afrique oya zalaki na condition ya zalaki nango. Mobali wana ligaka bengisa moi si wana te. Mobali wana peso Zaki na condition oya zalaki nango na Afrique. Moi si wana ligaka bengisa ete. Mais le kola yo bimaki bon samaritain. Le kola yo bimaki les sauveurs. Te vide où? La moussaï. Le quoi yo bimaki les sauveurs. Au sali bolamu na mwasi. Au sali bolamu na mobali moko boy. Metala lelo ba yo botoloye. Vous avez souffrir ensemble. Moutaza quitté. Mais moutumoka bimi de nulle part. Oya yebi douleur yeloko wanate. Ayebi témoignage yeloko wanate. Ayeko sel ko sobe fort mutoki ya mutu mususu atangisi. Toi tu crois que l'Éternel va te laisser comme ça? Tu crois que l'Éternel va te laisser? Oh yozo sala na libota wana. Oh yozo sala na foyer wa batu. Yo kanisi nzamba kotika yo. Kisi moko tele ki kombo a Yesu. Ata buto yindi makasi ndeko na tongo et souka ka setana. Tout ce que tu fais, Dieu te voit. Moi si wana zangi makasi pour se défendre. Mobali wana zangi makasi pour se défendre. Ndeko wana zangi makasi pour se défendre. Mais yeba ke Bible lobi na biso ma pomia nzambe ona simbi. Et lobi sika mayele ya mutu suki et sika ya nzambe bandi. Attends le lote même trop tard, l'Éternel va s'élever. Nzamba kobeta film. Ebele ba koti mabele à cause ya ba douleur. Ya biloko na bango oyo mutu moko bimi dans le néant aye po yi bango. Mwana mwasi o 9 mois ya grossesse. Kobwaka soyi kolia mungwa kolia biloko mungwa te kolia tondolo koto yebi zemi ndenge zalaka. Quand on parle de l'enfant, on parle de la bénédiction. Bana tellement bazolo bela maloba baloba na kati ya maloba nzambe baloba mwana bandumba mibale baweleli bénédiction moko wana linga yiba bénédiction muninga. L'enfant c'est une bénédiction qui vient de Dieu. Ta onzamba pesi yo yo salita na yo na buzoba muninga wana azoko investir na loko moko boy. Muninga wana boyi liputa ngo ya malonga. Muninga wana aboyi kosala lolendo kalbelo ya malonga. Muninga wana alobinga na mobali nanga to bongisa. Ngala mobali nanga to sala boye. Ngala mwasi nanga to sala boye. Papa wana tikali na pantalon moko. Lelo ba komi na place moko boye ba komo seka. Yo ye po détruire bien aimé. Oye po détruire foyer wana. Oye po boto la bénédiction. Tu es consciente que zo kende ko détruire. Malheur à toi. Malheur à toi. Malheur à toi, je dis bien, j'ai recommencé. Malheur à toi. Nzamba vanda kimiate. Ata lelo te. Lobo zala innocent. Okute lo kwa nese beba. Okute lo kwa nese panzana. Mais soki yo mto panzana na maele no amabe. Oya bomine pe. Akokufa pe kaka nepe. Mwana o bakata ete. Batikali kokata mwana te. Mwana oyo bakati ete. Parce que Nzamba pesa ki mayele na roi Salomo. Pendant que bazo discuter bazo loba. Salomo zo ki moi vertige. Oya lobi mwana nanga. Oya lobi mwana nanga. Roi Salomo vandi na kiti ya bokonza otala banga bi OK problème te. Lokola yo aza mwana na yo okuna aza mwana na bozo langa kaka mbeli bokabola mwana wana bopia bango ndamunda. Ndoki wa liboso oyo azalaki mwana azalaki ayeta biba kata ye kaka yebi douleur wana te. Douleur ya eloko na yo ezokende. Botu na biso batu tozwa douleur ya vie. Ozo mone eloko moko linga mingi ndenge ezokende.
na volonté na yo te osali nyonso kangango mais loko yango ezokende douleur okoma kolela secret okoma kopangusa mai ya miso ya secret olingi moto amona te bakoma omona kaka deja miso evimbi esika mai ya miso etangi moto amoni te kolela en secret yo solela en secret est-ce que yo solela en secret osolela en secret mpo lelo okimi bana mpo lelo okimi musika okebomba na voiture obandi kolela alléluia mwasi wana bi te bakata mwana te na préféré namonaka ata mwana wana epa na ye na préféré namonaka ata mwana wana epa na ye bakata ye te roi pesa ye lokola alobiki aza ya ye bokata mwana te bozwa mwana wana bopesa ye bazalaki ndako moko soki salomo sikoyo azwaki mpenda roi salomo azwaki mwana wana apesaki mwana mwasi wana yo mokolo mwana ovandi ndako moko babaki mutu mosusu azalaki te ovandi mutu moko na bénédiction na yo oyebi ke ndako wana nga munda tonga voiture wana tosombaki ensemble mosalo akomi nango lelo toluki yango ensemble nakomi kotala yango na musika oyo ezalaki bénédiction na nga yaya soki oza na yesu tokosimba kisi okoloba soki akozala ya yo te akozala mpe yanga te okosimba kisi tapoter bien aimé sécuriser life s'il vous plaît bato ebele base perda bato ebele lelo mutu ebweba bozomona ndeko na bino akoma alobi oyo atiki bino boyebi te ke shoke oyo ndeko na bino azwaka na vie ekota magi aza en vie mais shoke wana ekota ye etikala atikala na kombo moko boye na vie soki abeti lisolo kombo wana efo ebimaka na lisolo ame mutu wana makambo wana kala shoke bien aimé shoke ya eloko oyo ya yo ekoki komemo ntina kunda bato ebele bakenda à cause ya shoke. Il faut faire attention avec choc. Yango moni faut tokotisa Yesu na mitema na biso. Bisika bato musu bakweya. Ba makambo ebele tokutana nango na vie. Bebele bakweya bakufa. Bebele bakoma lelo na batension. Akoma komela kisi en vie. Mais yo pour leki na nzela wana. Mais bien aimé, l'Éternel te garde parce que tu as Dieu, le véritable Dieu. Oya longola ka douleur Marlène. Shalom ma sœur. Oya pesaka douleur. Yaya, douleur ba pesaka en adoration. Oya pesaka douleur. Oya comprendre que tout ce que j'ai aujourd'hui, c'est lui qui m'a donné. Et beba, la ngana tombola Yesu eh. Inde la ngana tombola yo yaya. La ngana tombola Yesu eh. Inde la ngana tombola yo yaya. Yawe nanga tombwama. Yawe tombwama nanu we. Shilo nanga tombwama. Yawe tombwama nanu we. Ape nanga sanzwama. Yawe tombwama nanu we. Nzambe na luka na bosambo. Nzambe tombwama nanu we. Yawe na polela bambula. Yawe tombwama nanu we. Si jakolela na tiki nanu. Tombwama nanu we. Si jakosenga na tiki nanu. Tombwama nanu we. Si jalibala na tiki. Muta komi na suka. Muta komi na suka. Yaya. Et ça va circonstance musu tokuta na ngona vie okomi na suka. Au secours de l'homme n'est que vanité. Batu ba ko comprendre yo te. Douleur wana ka yo moko mutoko yo ka mwana mama. Yo moko mutoko yo ka douleur wana. Mutu azate. Ata mutu aye ko consoler yo mutu azate. Yo kanisi soki mwana mwasi oyo. Nzambe alola dotaki roi Salomo. Adotaki le roi Salomon bien-aimé. Excusez-moi, pardon. Adotaki roi Salomon. Namayel était à Mozambique.
Roi Samuel alinga sala makambo na musuni. Alinga ki a faire souffrir mwana mwasi wana. Alinga ka vanda ndako moko na mwana mwasi wana. Mais mwana mwasi wana aza na bénédiction na maboko. Aza na possession susu ya mwana na ete. Azo mona mwana na ndenga kokola, azo mona ndenga zonguluma, ate gogwa pamba mama wana akozuta ke mama ya mwana akoki ko corriger mwana wana. Mama wana akoki ka douleur. Yaya nzamba yebi oya biso. Nzamba yebi oya biso. Et comme on a un moment moko boye, ozo koka lisusu te mayele sili, tombola nzambe. Si Jacques olela na tiki nanu. Et sui et koti. Na tika ni maboko pamba. Mais si Jacques o regretté ango na tiki nanu. Nga na tombola ka Yesu. Libala ngo pe nazo bala ezo simbati. Mobala ngo pe bazo ya ezo bongati. Na tani pe vi na ngai na moni pe kenga pe mutu nazo bebisa te. Na tani pe vi na ngai nazo tambola bien. Yawe porte ngo pe zo fungwa ma po ebeba kanga pe mutu nazo fungola te. Ya mo sije pe ya libala na tiki nanu. Atombola na Yesu. Na sali bo frandi pona kobota. Na sali bofrande babaki soko moni prière et kokite o sala offrande na sali ba acte na aider ba orphelin na aider ba veuve na komi papa na bango na komi mama na bango comme la Bible déclare na zui fardo wana ya bana na ngati ya bana bandeko na ngana moto na moko li bango na motema moko mais na vani na kati ya libalo mwana zo yate. Mwana zoya te na libalo na sani na keno lukanganga. Ponga nga pesa nga mwana nganga ko pesa nga zuye wapi. Mwana na ko yelo ba problème et matisi susu likola ba problème ozanango. Sije ya kobota na tiki nanu. Atombola Yesu. Eza na bato ebele bakoti mabala na mboko. So ba yebisi ka mutu wana saka français tellement umeli na dossier ya français bongaka te alingi mutu wana. Bakovana na mutu wana we azu mukanda te. Akota bwe azu mukanda te. Yaya sija mukanda na tiki nanu. Na tombola na Yesu. Peut-être nga na vie na nga Yesu atala kanga kaka pona tombola kana ngai. Pona tombola kana biso ba oyo sanzambi. Biso ba oyo. Bakuya la vie oyo esi etianga moto na se. Biso ba oyo soki pona nzambe te. Ba déception na zwa esi na bela attention na estomac. Pona zanangai kaka mobomba miya yawe. Magebi tumba nzamba changa ipembeni. Magebi tumba yaya. Magebi tumba nzamba ko chao pembeni. Esika ba misusu ba zinda, ba bunga, totika bango na ba pantin. E bande kalika mwa muke estoma mutu pasi azoko kolia te akoti hôpital abimi asala ki rechit na likambu oyo pokoya nango. Nende ko wana totika na pantin. Mais yo zaka ka vie. Yo zaka ka vie. Na ebite nzambe alinga lobela nani na tongo aleluya ya tapote live. Message a boye, eza message a ko sele. Message a boye, eza message a ko sele yaya. Tokoko loba nyonso, tokoko luka ba bénédiction nyonso, mais bénédiction ya ko vandisa Yesu na kati ya bomoi. Eleki nyonso tu. Yango eko bundela on arrivé à mwana moto. Yango ko bundela on arrivé à Yesu Masia. Yango ko batela mafuta na yo bien-aimé. Jésus revient bientôt. Repentons-nous. Nyonso te koleka. Eloko etungisi yo yaya tika nanu. Il est quelle heure? 8h. Tu commences à quelle heure? À 10h. Eloko etungisi yo tika nanu, tika ngonanu, kumisa na nzambe. Tu es conscient, yo muto bébisité.
Tu es consciente olinga ko bungisa ngote. Tu es conscient oluka ke yate. Tu es consciente okana kiti liwa. Tu es conscient obengi yango to fungole yango pe porte te. Okoki pe ko fungole yango porte. Erreur pe ko ya e pa non. Mais tant erreur e pa non surtout ki erreur e pa nanga oluki o réparer. Mais ozange lokwango. Yaya, si jako lele loko wana songolo pakala oyo moko yebi tika nani. Tombola na nzambi. Azwisika. Mopesi na nyonso. Peut-être il a récupéré ça. Il va te donner oyo eleki wana. Azomona ke o wana eko nuiri yo. Dans 5 ans, dans 10 ans, eko nuiri yo. Loko la ye na 5 ans wana dans 10 ans. Azo préparé yo évangéliste. Ya époque wana oyo ko simbisa mitema. Ya bana nzambe. C'est pour cela l'Éternel a permis. Ya ezane lokote ya kana sima mukongo nzambe mutako sote. Dieu ne dort pas. Animba kate. Il est 24 sur 24 sur nous. Misune zakani likolo na biso. Oyo nyonso ko ya ekomi. Si jako lela na tikina nzamba lingaki. À condition na kati ya mutema nanga na yeba ke nga mutu na baby singa na fungoli porte. Na okende liboso nzambe yokelanga mawa yawe na sala ki boye na fungola ki porte yokelanga mawa. Surtout soki na yebi nanga ke nazala nga innocent. Nazalanga innocente. Le Dieu qui sonde le rein, le Dieu qui sonde le cœur, il connaît tes pensées. Ba pensée oyeye lelo, makambo ekomi lelo, c'était pas dans tes pensées. Yaya, si Jacques lelo ko wana tika nanu. Zonge pas mokeli. Zonge pas mopesi. Zonge pas réparateur. Azana 3 choses à kosala. Soki apesi ya sikate. C'est qu'il y a pour réparer. Des choses, pardon. Ce qui a péché, il y a sika, il y a nefouté. C'est qu'il y a pour réparer. Oh, wanaka izaki abîmé, à pour réparer en oison de celui. Merci, Nabandeko, bazo tapoter parole. Nzamba mon abîme. Merci, Nabandeko, pe bache bakado, basele. Basele live nzamba mona bi azong sebele o yozo luka zo ango na kombo na Yesu à des fois offrande ezalaka au-dessus ya ba prière autosala so na moni na sali na bondeli ezo simba te na komo sele siko akomo sele tano zo ya panzambe liboso ne nazo rappeler na bondelaki na moni simbite na tchaki offrande na selaki na moni simbite peut-être lingo loba langage mosusu loba langage yo lingo loba nanga lelo langage nini yo lingo loba roi Salomon nzamba doté ye na sagesse moko élevé atali oya lobi boma ye kaka to kabola soki kozala ya yete akozala pe ya ngate. Roi Salomon lobi muto openda lipambole eza ya ye andima bakata lipambola na misu na ye mukolo mwana senti douleur d'enfantement pasi wana ya 9 mois alobi non bakata mwana te pesa ye nazo kunda oyanga akufi na ndimi humiliation na tout ce que tu m'as fait. Nazo kunda oyanga ya kufi. Merci ma soeur. Merci ma soeur Souza Simba. Oyanga ya kufi pesanga ina kunda. Lokola o aza vivante. Aza ya yo bokata yete. Pesa ya kende na ye. Mais tant que ba pesa ye wana kende ye wapa kende na ndaku moko. Ezana batu belé lelo. Ofani na kati ya libala. Ba o bazaka ba permetaka papa akepe kozwa deuxième bureau aye na ika na kati ya ndaku wana. Deuxième bureau wana ye na kati ya même ndaku wana kuti yo yaya. Akuti déjà sani. Akuti déjà kopo. Akuti déjà lutu. Akuti shamba kolala. Akuti mbetu. Akuti nyonso. Mais muto ya monela ki yango pasi.
akomolia ba miette. Muto amonelaki yango pasi. Oya bandaki fondation, pendant que fondation ezaki nanu projet. Pour fondation avec comme fondation yaya, ezalaka nanu faux, ezalaka nanu projet. Ma chérie, on va faire ceci. Ma femme, mon mari, on va faire cela. Ezalaka nanu projet, batu bazo solo la nanu solo ya 2 personnes. Pour comme fondation. Et comme fondation, moi si mobile, azalaki ka toujours les mêmes. Fondation on est comme chantier. Moi si ton mobile, azalaki ka toujours les mêmes. Chantier on est longo chantier comme habitant. Moi si ton mobile, azalaki ka toujours les mêmes. Si côté comme habitant, ba tu ba vanda, ba savourer, ba bossa na douleur, oye le kaki. Allez mungu na jusqu'au douleur oye le kaka na on a présent. Ozanango mozo lela, ozanango mozo souffrir, ozanango ozo salela ngo ndenge sengela ki osalela ngo te parce que outi déjà dans projet, outi na fondation, okangi makambo ebele, on se pubalbani, on se privé na biloko ebele, olobi teke kokoma na suka na kobuka mbuma na nga na kolia ngo à l'aise. Mutu ko contrôler ndenge na kolia mbuma na ngai te na lia mbuma na ngai wana l'aise elekanga na mungongo na sala o na lingi place suko mungu na kasiko ko telema même maison bandu bobi bale bazaki ndaku moko muninga linga botole bénédiction na e vivre na ye mazana mukolo bénédiction ndaku moko bato bele ba souffrir na makambo. Batebele ba souffrir na makambo Bible maloba nzambe tali sibiso mwana za bénédiction yo loko nini ba yiba yo ozotala ngo ndenge za ko évoluer oyebi ke loko waniza yanga ba fort waniza yanga. L'Éternel ne dort pas un jour. Nalingaka yo nalingaka Yesu. Mosika no Yesu libebi na libebio nalinga komakasi Yesu. Mosika no Yesu soni na kozanga nalinga komakasi Yesu. Yango nini yango ekoka bolanga na Yesu. Molato yo ndeninye bile yo ndeninye. Succès élévation de nini. Succès élévation de nini. Tika loko wana ezo memo na tension. Tika loko wana ezo memo na ba douleur. Ya vie eza bien. Vie nzamba ko eko peso ko leka. Mutoki na yo wana bazo sakana nango lelo. Mutoki na yo zo lela ngote. Mutoki na yo zo peso ba palpite. Yaya bosana. Yoko mona ndenge nzamba ko kulenda kuwana di plafond na fondation na misu na yo avo kufa. Okomona ndenge nzamba ko kule okomona ndenge nzamba ko kule immeuble wana par terre. Ayaka na avance te, ayaka na retard te. Bible bien ayaka na moment important. À des fois l'Éternel nous répond pendant que nous to bossani to limbisi. Pendant que tu passes dans autre chose, au komoyo kamokaka, nzamba yo kama, oleli suma walikolo na. Est-ce que ce que mema ki on a liwa, olingo mona nzamba bundeli yo. Olingo mona nzamba ndanga répondre yo, nzamba répondre après 4 ans, nzamba répondre après 10 ans, nzamba répondre après 20 ans. Nzamba ko répondre yo. Ataï oumeli l'Éternel va te défendre. Nzamba kolakisana mokili mobimba que tu étais innocente, innocent. Ezaki coupe au balati sakio, ezaki chapeau au balati sakio. Ozaki na muto ko défendre yote. Nzamba tika muta yaya.
atikelaka likambo ta nzambe aza na besoin ozala na bomoi batela sante yaya okomona ndenge ndako wana ekokule pièce par pièce okomona ndenge ndako wana ekokule pièce par pièce longola maloba nyonso ya mabe obanda koloba likolo eloko wana banda kobenir yango pesa yango chance yaya je peux te bénir aujourd'hui mais soki osala eloko moko ya mabe c'est le Seigneur qui va te faire payer. Même moi, je te dis que je te pardonne. Bible lobe kangami likolo, et kangami na se, et fungwami na se, fungwami likolo. Mais les conséquences restent. Les conséquences, nzamba futi sakabiso ango. Et tikalaka conséquences. Il te pardonne. Mais conséquences, on a faut les canaux douleur, on a pour comprendre. Même après 10 ans. Même après 20 ans. Yaya. Yaya. Bossana. Dieu te parle. Oya Monique. Maloba. Oya yene. Ina mona ba men. Nina mona ba mene mata. Ba mene mata. Ba mene mata. Bossana yaya. Dieu va te défendre. Owa Saloma lobi. Ah. Yo lobi ba kata ye oyo kuna lobi abiba boza mwana bopesa mwana mwasi wana mais oyo wana zaki ya yeta banda kolela azopesa pression lokola ya nzamba azomona ba larme crocodile wana yozosala nzamba yebike kolela no wana eza lokuta nzamba yebike kolela na yo wana eza ya lokuta nzambe nde ayebi vérité akozongisela mokolo eloko na ye nzambe akozongisela mokolo eloko na ye mpo nzambe azalaka injuste te nzambe azwaka raison wana azolobela nzambe nazolobela tata mwasi te nazolobela papa boti biso te papa boti biso akozala na préférence na ye mama boti biso akozala na préférence na ye mais nzambe akozwa raison ya mutu apesa mutu aza na tort te akozwa pe mutu aza na tort azwa tort na ye apesa mutu aza na raison te nzamba tikala na ninga mutu te azaka pe injuste te nzamba aza juste aza juste juge kanga motema bosana yaya bosana limbisa banda ko bénir yango eloko wana atozo vivre nango na kati na yo te atozo vivre nango na kati na yo te bato ya mokili bakotala bakomona pena ke réellement Bible lobi na 28 tout Israël prit le jugement que le roi avait prononcé et on craignait le roi car on vit que la sagesse de Dieu était en lui pour les diriger dans ses jugements. Bato musu bazalaka na esika mutu baye ko défendre yo mais tant lokuta koya na place ayoki lokuta amoni lokuta tellement lokuta ezaka munoko makasi akomi ne ko condamner yo mais ne bandeli tango ayokaki yo asalaki jugement ya bien mais tant lokuta lokola yaka na sincère yaka mbangu yaka na sincère yaka mbangu andimi na lokuta mutu moko wana banaye kondimela wana yepe na suka nango atikaki yo tu te serais retrouvé seul tu crois que osa seul na yeko yebso que tu n'es pas seul l'Éternel est avec toi eleki mbula boni eleka 10 ans eleki 20 ans eleki 30 ans bana bakoli lelo vérité ekoyebana
Vérité koyebana bana bakoli. Bana ba comprendre que c'était pas maman. Bana ba comprendre que c'était pas papa. Laisse le temps au temps. Temps et mikolo et les kakalukuta na mayele. Moi ma mère me dit tout le temps ça. Abidjan mikolo les kakalukuta na mayele. Mutata ebisio de mois les 15 il y a mois de mars. Abidjan tikaye les 15 à mois de mars wane kokoma. Ma mère me dit tout le temps ça. Abi Moutata Ebisio le 31 décembre. Boadea le 31 décembre, il y a 2024. A Ebisio le 31 décembre, il y a 2025. Donc au sala boéboué. Alors bitikaye. Bossana. Le 31 décembre, voilà, 2025, et kokoma. Lukuta et les kaka. Mikole le kaka, lukuta na mayele. Bien aimé tout ça pour ça na skoy pa nzambi. Toujours qu'il ne peut pas s'enzamba doter biso na mayele. Loba Seigneur, pesanga mayele ya Salomo, koleka même ya Salomo pour Salomo salela qui déjà époque na e. Pesanga mayele koleka ya Salomo nzambe pesanga mayele bene me poussa na présence nzambe to kosenga mayele loba nzambe dotenga na capacité intelligence sagesse pesanga mayele nzambe discernement pesanga mayele liboso na ba problème pesanga mayele liboso na ba problème na yeba ko kata likambu nzambe na yeba ko mi juger na yeba nzambe alola na tia likambu na isika nango bene me bondela senga mayele nzambe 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 loba Seigneur pesanga mayele zamba lola pesanga mayele kolo pesanga mayele nzambe dotenga Seigneur kokisanga nzambe nazaya kokokate kokisanga nzambe pesanga discernement fungolanga mutu na kombo na Yesu mutu nange fungwama sagesse intelligence mutu nange fungwama tangu mutu nange kofungwama miso kofungwama matoye kofungwama na kombo na Yesu bene me bondela senga mayela nzambe loba Seigneur accomplis-moi kokisanga bakisa wezangi fongolanga mayela molimo fongolanga mayela molimo bondela bene senga mayela molimo nzambe alola pesanga mayela molimo na ba circonstance ezokomelanga na yeba ndenge na koki sa sortir Seigneur na réagir lokola mutoyo azana nzambe na réagir lokola muto azana nzambe na réagir kati na yo Yesu na réagir lokola mutu nyonso te na kombo na Yesu Masia na réagir lokola mutu nyonso te bien me bondela senga mayela bonzambe senga mayela bonzambe loba Seigneur mayele nzambe fongolanga mutu yaya fongolanga mutu Adonai fongolanga mutu Seigneur fongolanga mutu nzambe mayele sagesse intelligence pesanga sagesse ya bonzambe ya mokilite ya klasite ya bonzambe na yoka kana comprendre makambo ya molimo na yoka na comprendre makambo ya molimo fongolanga matoi fongolanga misu donne-moi le discernement bene mesenga mayela bomoto te ya nzambe mayela bomoto te bondela senga mayela nzambe fongola kanyonso mayela nzambe yeba sika ya kofandisa mutu mayela nzambe yeba kesika ya komema mutu oyeba kosala différence ya mabena ya malamu bénédiction nyonso bien aimé za bénédiction te bénédiction mususu ko ya lokolo za na mayele ya bonzambe okotala ngona miso ya molimo oko comprendre que za bénédiction te oko comprendre que za piège ba bénédiction mususu ezalaka ba piège master ba bénédiction mususu ezalaka ba piège eza véritable te eza piège bien aimé mais soko za na mayele ya molimo nzamba ko fongolo misu bien aimé bondela
bondela batu bakotala na miso ya bomoto balobi pourquoi mutu azoboya bénédiction si c'était ngai soki ezalaki ngai eloko ya azoboya soki ezalaki ngai nalingaki nazwango mais ayebi te ke yo ozotala ngo na miso ya molimo ozotala ngo na miso ya bomoto te belebe bondela sagesse tokosenga sagesse tozosenga sagesse tozosenga sagesse epai ya nzambe ya lola tozosenga sagesse epai ya moko ya tombolo tozosenga sagesse epai ya le roi des rois tozosenga sagesse epai ya mokonzi ya bakonzi tozosenga sagesse beneme bondela senga mayele pa nzambe loba seigneur mutu efungwama mutu nange efungwama mayele ya molimo nzambe nayokaka yesu nayoka na butu nayoka na moi namona na butu namona na moi ata na kati ya pongi namona nayoka na kombo na yesu mayele noko fongolanga moto mayele noko pesanga discernement mayele noko memanga yesu esika o bakonzi bazali mayele no eza capable ya ko memanga musika mayele no eza capable ya ko vandisa ngai esika o na fanda te mayele no eza capable yesu ya ko memanga odela ya ba pensée nanga bene mesenga mayele nzambe zamba fungolo mayele zamba fungolo mayele zamba fungolanga mayele senya fungolanga mayele fungwama yawe yokelanga imawanga mosali na yo Adonai aie pitié de moi Seigneur j'ai besoin de toi fungolanga motu Seigneur mayela molimo koleka ya Salomo mayela opesa ki Salomo nzambe pesanga mayela molimo ya koyeba kokata makambo Yesu Masia oyo ezana nuna kuku nzambe moto ayebite ya koyeba komema secret na poisa ya koyeba komema révélation mayele ya molimo nzambe fongolanga mayele ya molimo nzambe na tanga Bible lokola badonso batanga kate révélation barema Seigneur barema nzambe alola na fongoli makomi rembebimi na kombo na Yesu Masia na tanga kama komi lokola mutu nyonso te Adonai fais-moi grâce mais senga maïla nzambe wa Seigneur dotenga ina sagesse intelligence la capacité à l'ikolo mais manga na ba dimension j'ai besoin de toi Adonai mais manga na ba dimension j'ai besoin de toi yolobi oya ke sika ba bele la kayo ngana zo bele la yo nzambalola ngana zo bele la yo mokonzi akokamwa ngana zo bele la yo likia ba santu ngana zo bele la yo maranata mais manga na ba dimension likolo ba dimension molimo memanga na ba dimension likolo memanga na ba dimension molimo na mona kalokola batu nyonso te nzambe na sengi mayele Yesu na sengi mayele kote pana yo bibelo biba obazangi mayele basenga mayele ekopesa mbela bango yawe toye na sia makolo na yo to ekosenga mayele sagesse Adonai sagesse euti epai na yo nzambe oye euti epai na yo fongolanga mutu kolola lola fongola mutu na ngai botisa ba chambre ya mayele na kati ya mutu na ngai na kombo na Yesu oza capable ya ko bousculer bomo ya mutu Seigneur oza capable nzambe oza capable na nyonso Seigneur oza capable Yesu na ba nyonso batalela kayonkolo yolobi bakokisa masonité ba nyonso baluka ke pana yo bakozwa pote yo za papa pote yo za nzambe pote yo za mokonzi pote yo za elonga bele mesenga mayele ba Seigneur pesanga mayele mayele mutu nange fungwa mutu nange fungwa na kombo na Yesu Masia mutu nange fungwa na kombo na Yesu Masia mutu nange fungwa na kombo na Yesu Masia mutu nange fungwa na kombo ya Yesu Masia mutu nange fungwa au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus mutu efungwa manga misu efungwa ma bekaye kweya na mona clair au nom puissant de Jésus bekaye kweya ngana misu na mona clair nzambe nazobelela yo bene me bondela senga mayele ko tena loba Seigneur pesanga mayele ya classité Yesu o nazwi na classité nzambe pesanga mayele kolo mayele ko tena lola mutu efungwa
mute funga mabene me bondela nzambe alola loba na Seigneur équipé yo loba na nzamba lola équipé yo loba na nzamba bikama équipé yo loba na nzamba lola équipé yo Seigneur équipé nga Adonai équipé nga j'ai besoin de toi Maranatha équipé nga j'ai besoin de toi fungola nga mayele Yesu fungola nga mayele nzambe alola fungola nga mayele kolo fungola nga mayele Adonai fungola nga mayele Seigneur j'ai besoin de toi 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 na leli kolo j'ai besoin de toi Yahweh nazana besoin na yo nazana posa na yo kotika ngai te nzambe nazana posa na yo kolo nazana posa na yo nazana posa na yo kobwaka ngai te koboya ngai te sans toi ma vie n'a pas de sens meneme bondela nzambe wana loba Seigneur sans yo na kokoka te na ba défi o nazo relever Seigneur soko telemite muto ko telema esika na ngazate soko telemite muto ko telema esika na ngazate na bondeli na kombo Yesu Masia na bondeli na kombo nzamba lola na bondeli na kombo Yesu Masia Yahweh yokela ngai mawa Adonai yokela ngai mawa kotika ngai te nzamba lola kotika ngai te mokela kokamwa kotika ngai te lika basantu kotika ngai te Maranatha na bondeli yo papa et pitié de moi kotika ngai te nkolo yoloba kwa kobeta porte yoko fungola okolia na ye mesa moko Yahweh yakolia nanga mesa moko nazana posa soutien na yo na bomo inanga bene mesenga soutien nzambe loba Seigneur j'ai besoin de toi toutes circonstances onazo kuta na nzambe ezo senga yo circonstances na vie nanga ba circonstances na vie nanga ezo senga yo ba circonstances na vie nanga Seigneur ezo senga yo ba circonstances na vie nanga Yahweh ezo senga yo ba circonstances na vie nanga mokonzi ezo senga yo nzambe telema na bomo inanga telema Seigneur bene badasko ko senga nzambe wana merci oya memaki biso na présence na ye oya komi na biso na suka banda ko senga ye merci loba Seigneur merci loba Adonai merci pour tout Seigneur merci kene ko senga nzambe merci bonza journée alelo na maboko nzambe bonza mois oyo ya mars na maboko nzambe fin nango pe bandeli avril na maboko nzambe bonza yango na maboko nzambe semaine na maboko nzambe loba Seigneur merci pour te na bandi journée na yo Seigneur merci pour te na bandi journée na yo Adonai Seigneur merci pour te okoti bitumba nanga merci pour te yo ki prière nanga opesinga ikolo na banda ikoluka bene banda ko senga nzambe wana merci banda ko senga nzambe wana merci banda ko senga nzambe wana merci bene banda ko senga nzambe wana merci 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 bene bondela banda ko senga nzambe wana merci banda ko senga nzambe wana merci banda ko senga nzambe wana merci banda ko senga ye merci banda ko senga ye merci loboza nyonso ponanga ya merci Adonai merci Seigneur merci papa merci pour tout merci Adonai merci Elonga merci Bikamwa banda ko senga merci bien-aimé banda ko senga merci na nzamba lola banda ko senga merci na mupangu sipinzoli banda ko senga merci nelika basantu banda ko senga ye merci loba merci Seigneur banda ko senga ye merci lobo zanyo sopona ngai ozanyo sopona nga ya motu ya kolo ya motu ya ponanga na kende wapi ya soki na yote na bomba wapi ya dona soki na yote na fanda wapi mokonzi soki na yote yonde nyonso nanga loba paposa nyonso nanga ozanyo sonanga esika muso ko bomba mezate kakepa na yo esika muso ko mitenda mezate kakepa na yo ozanyo sonanga Seigneur ozanyo sopona nga Adonai ozanyo sopona nga Yesu ozanyo sopona nga pene me bondela loba na ekazanyo sopona yo lobo seku de l'homme de vanité nazana mutu te kolo nazana mutu te kolo yonde nyonso papa yonde nyonso na ngai papa yonde nyonso na ngai papa olela mombongo na ngai tebiete yoko kisi yango nzambe tebiete yoko kisi yango tebiete yoko kisi yango mokonzi ono soto beleli kolo tebiete yoko kisi yango okokisi ono soto zoluka okokisi yango nzambe nanga ono soto sosenga yoko kisi yango poto za nzambe tozala konzima yoko kisi nyonso lobo saka ya mama rendo lobo saka ya mama tozala
nzambe mosusu te bopele yo nzambe libota nanga bene me bondela yebisa nzambe toza na nzambe mosusu te yo nde nzambe libota nanga toza na nzambe mosusu te yo nde nyonso nanga toza na nzambe mosusu te yo nde kimia nanga yo nde longa nanga oza elonga manda koyebisa nzambe ki aza elonga manda koyebisa nzambe wana ki aza elonga manda koyebisa nzambe wana ki aza elonga manda koyebisa elonga oza elonga nanga oza elonga nanga manda kosenga nzambe oza elonga manda kosenga yo oza elonga manda koyebisa oza elonga oza elonga nanga oza elonga nanga oza elonga nanga oza elonga nanga oza makasi nanga oza nyonso nanga voyant ya bapese ya bomoi nanga bondela nkolo na ntongo lelo tika journal lelo na maboko ya nzambe wana tika journal lelo na maboko ya nzambe wana loba papa ngai moko na kokite na makasi na ngai moko na kokite na makasi na ngai moko na kokite yango na ye na se na makolo na yo yawe ekokisa ngai adonai ekokisa nga kokela kokamba kokisa ngai nakimela wapi nkolo soki na yo te loba na ye nzambe nakima wapi nakima wapi soki na yo te nakima wapi soki na yo te oza nyonso mponanga oza nyonso mponanga oza nyonso mponanga oza nyonso mponanga nakima wapi yesu nakima wapi soki na yo te nakima wapi adonai soki na yo te oza nyonso mponanga mpona sango yesu apesi ngai nazali eloko moko te nazwa na makasi nanga nazali eloko te nkolo nanga nazwa na makasi nanga ata korapele nyonso eza ye apesi nzambe wana nyonso yo oza na koloba papa eza yo nazali eloko te nazwa na makasi na ngai yawe yaka kosekirize bomoi na biloko na ngai yaka kosekirize bomoi na ngai na biloko na ngai yaka kosekirize yesu bamiyibi ya butu nkolo bayobaka kochange vi ya bato na bachange vi na ngai te na kombo na yesu bachange vi na ngai te kotika te patala monguna ya kochange vi na ngai kotika te patala vi ya donai monguna ya kochange vi na ngai kotika te patala vi ya donai monguna ya kochange vi na ngai yesu kotika te na bondelo na kupa yesu kotika te monguna ya kochange vi na ngai papa kotika te monguna ya kochange vi na ngai kotika te kolopandake na lali monguna ya kolongola ngai maboli apesaka oyo tufa azwa oyo ya ngai ya vivant yawe epandake na lali yo lali te ngai nakoki kolala nzambe yo lali te adonai ngai nakoki kolala yo lali te yesu nanga yo lali te yesu nakoki kolala yo lali te nakoki kolala yo lali te yo lali te ozotala yo lali te ozomona na bondeli yo nzamba lola nabondeli nabondeli makombo na yesu kotika te monguna changeka lipamboli naleli mingi na bomoi na ngai nzambe naleli mingi na bomoi na ngai kolo pangusanga maya kolonilima ya biso nake kokauka banda koyebisa ye loba seigneur bayiba nyonso batikelanga kaka yo batikelanga kaka yo mpona sanzolaka yo bayibi nyonso bayibi meme reputation bayibi nyonso nkolo batikelinga kaka yo po ete na sanzolaka yo batikelinga yo mpona sanzolaka yo bondela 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 nzambe alola bondela bondela bozalisa likolo bondela beneme matana kana priya beneme bondela nkolo matana priya bondela nkolo matana priya bondela nkolo azamalamu zambalola azamalamu zamba bikamwa azamalamu mozalisi ya likolo na se azamalamu le tout puissant azamalamu le roi des rois abongi na lokuma abongi na masanzoli abongi na lokuma abongi na masanzoli beneme matana kana priya beneme bondela nkolo mama Jessica matana priya mama Jessica matana priya bondela nkolo mama Dorcas bondela nkolo abongi na lokumu mama Nelly bondela nkolo yesu azana bomo yesu azana bomo yesu azana bomo yesu azana bomo lelo lobi libera kotika nzambe mama Lisa bondela nkolo mama Lisa bondela nkolo mama Lisa bondela nkolo azana bomo mama Lisa bondela nkolo mama Lisa bondela nkolo lelela nzambe wana lelela nzambe alola lelela nzambe abongi na lokumu abongi na masanzo ya mutu ya moi tokutalela kaka nzambe wana ya mutu ya moi tokubange moko te komba
soko telema soko lala soko beta maboko beta tozokende koanile baprojet nyonso Mungu na bongisi tozokende koanile tout projet Mungu na bongisi mpona bomoi na biso mpona 2025 oyo mobimba na bamwa nyonso to etikali na bajour nyonso to etikali oyo nyonso Mungu na bongisi bien aimé toye koranda yango nile sans effet soko telemi te beleme moto akotelema na esika no aza te soko bondeli te beleme moto akobondela na esika no aza te totelemi na kombo na Yesu Kristo toke kobebisa beleme Éternel Dieu mon papa, éternel puissance notre monde des ténèbres, éternel puissance notre état la kombo na yo te Nzambe onyo tout mon goût a préparé pour na ba vie pour na mabota Seigneur Yahweh na neutraliser mon la kombo na Yesu Abani côté mais là tous les pièges notre mon goût a préparé Abani côté mais là notre mon goût a c'est mon goût na tombo lelo Yesu Masia abani ko Yahweh na pour ici pour tout le millénaire notre puissance de Jésus Yahweh na baby si makanisi na tous les projets nyonso et comparable Dieu alobi oza Nzambe Yahweh na kati tous les liens Yahweh na kati ba projet nyonso Yahweh na kati maloba nyonso Mungu a préparé na tongo lelo et Yahweh au nom puissant de Jésus Yahweh na neutraliser nyonso zeyote na neutraliser puissance nyonso monde des ténèbres na neutraliser puissance nyonso monde visible et Yesu ozazenga mambu Nzambo akataka nyonso Nzambo akotaka likambo akota likambo talanga nazobebisa nyonso bokeseni atelemeli nyonso bokeseni atelemeli nyonso etatola kombono te atelemeli nyonso eza ya yo te nabebisi nyonso mongunia na neutralize o nyonso eza prepare na kombo na Yesu Masia Yawe nandile misala na bango nandile baproje na bango nandile baidentité na bango na kombo na Yesu Masia Yawe olobaki ete biso totelema na mabondeli tokotelema liboso batata te mpe mama te tokotelema bobele epai na yo Nzambe nabebisi misala nyonso nakweyisi nyonso tu nana alobaki ete tokozala te liboso na yo nana alobaki ete kosalama te atake Nzambe ozali Yawe na kati bali etabli nyonso oyo tozalaki reklame na kati ya fami na nga oyo tozalaki reklame na kati ya libota na nga Yawe na tonga lelo Seigneur Yawe na tonga lelo Zambola Yawe na kweyisi puissance na bango Yawe na kweyisi baforce na bango Yawe na kweyisi makanisi na bango nile yango boya yango na kombo na Yesu boya yango na kombo na Yesu boya yango refuser yango no puissance de Jésus Christ de Nazareth boya yango boshate ya mama baba sheke besata koria babondo boshate ya mama rekaya baba botika bana biso sukona maboko ya Nzambe Père éternel asimba bana Seigneur bana na ngande ba ke classe bana na ngande ba ke classe Nzambe na zate Yesu batela bango ndenge na zana musala ba obatikali na ndako Yesu batela bango kotika bana maboko ya Nzambe bondela bene mekene kotika bana l'éternel du moi papa na tiki bana ngana maboko na Yahweh protection divine miracle victoire likolo na bango yonde protection esika nyoto bazali esika nyoto bavandeli nabeleli protection divine nabeleli miracle victoire likolo na bango batela bango Yesu bango na salios na yo Yawe mongulia mokota simba bango Yawe mongulia mokota touche bango Yawe mongulia mokota simba bango Yawe na bebisi nyoto mongulia nyoto ezaki préparé likola libota likolanganda likola sonte Yawe na kweyisa ngo na kombo na Yesu na kweyisi tous les projets nyoto mongulia na telemeli mpona makanisi nyoto mongulia préparé likola bana na nga Yesu Masia natiki bana na nga na maboko na yo Yawe bolamu wana esalama au nom puissant de Jésus merci Père éternel merci Nzambadi merci Nzamba dimension merci Nzamba élévation merci Nzamba seke Yesu Yawe na kabi bana nga na sali yosayo
protégé par Merci. Yahweh l'ensemble. nakabili bota na ngana confiance na yo Seigneur. Merci Seigneur. Yahweh bomba Merci libota Seigneur na pour nga. les soins. Yahweh bomba ngasika na tuna kutambula. Yesu Masia. Yahweh batela bana nga besipe mibale. Yahweh akadre bango na sa nyonso na yo. Depuis kadre bango na sa nguya na yo Seigneur. Eloko moko te simba bango. Eloko moko te touche bango. Eloko moko te lelisa bango. Eloko moko te yeba bango Seigneur. Yesu Masia. Yahweh akadre mwana molimo santo likula bana nga. Yahweh akadre mwana molimo santo likula libota na nga. Yesu Masia. Nabenga konzamba vi. Nabenga konzamba bilibo. Nabenga konseka barema. Nabenga konzamba dimension. Nabenga élévation likula élévation du Seigneur Jésus. Nabele miracle na yo. Bomba na nga basi pe mibali. Bomba libota na nga mobimba. Bomba bakana na nga pe basor na nga. Bomba famille na nga mobimba Yesu Masia. Bomba bakoncle na nga pe batonti na nga. Bomba libota na nga mobimba Seigneur Jésus. Yesu Masia. Na ye kobelelo na tongwa yo Yesu. Okombia libote eza yo Seigneur. Obateli malamu eza yo nzamba vi. Bien-aimé, tolandi libondeli ya suka ya clôture pa mama Dorcas. Tolandi libondeli na kombo na Yesu. L'Éternel Dieu mora papa na tonjo pe na komisio parce que yo nzambe. Yahweh tozalaki eloko moko te liboso na yo nzambe. Yo la musi biso opesi biso opportunité ndenge na ndenge bamingi basili omona tongo te. Yahweh totatoli bolamu mpo bonheur na yo likolo na biso. Nyetolama na yo nzambe avi na bolamu ozosala na mabota pe na bana partout. Yahweh zala na biso na tongwa lelo partout tokotambola esika no tokovanda nzamba lola na misala na koluka mbongo nzamba lola demere biso tozala na yo Seigneur. Soko bombi tena na kobomba soko bateli tena na kobatela. Ba onyoto okene misala Yahweh protéger bango na nzela mituka na nzela ba moto nzamba lola encadrer bango na alliance na yo. Nabeleli protection divine miracle na libota moko na bana moko na moko Seigneur Jésus. Yahweh tambwisa biso bomba biso diriger biso Seigneur Jésus. Tozange loko topesa yo. Ozobatela biso ozobatela maboto ozobatela bana ozobatela partout ozotambola. Yahweh nazange loko akopesa yo. Yango ete na tato bolamu na tongwa lelo na kombo na bino misato. Tata mwana pe mobikisa biso pe mokango la biso alléluia amen totondo nzambe Amen, amen, merci amen, amen. Tobete likolo Yesu maboko aka malamu. Nzambo asécuriser ba journée na biso. Nzambo asécuriser mois oyo tozali. Asécuriser 8 semaines oyo tozali. Topese nini. Sokolo Yesu Masia zungi. Apprêtez biso sous vie na mukola lelo tolala tolamuka tokutani lobi na 6h. Que Dieu vous bénisse, je vous aime tous par l'amour de Dieu. Bisous, bye. Amen.